Kitoko Les amis TV ya biso moko e. Kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko e. Image ya qualité nde boye. Les amis TV ya biso moko e. Image ya kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko e. Image ezanga likwanza e. Les amis TV ya biso moko e. Botala ba filme botala nyonso. Les amis TV ya biso moko e. Bofinga batonga botonga. Les amis TV ya biso moko e. Image qualité sans boye. Les amis TV ya biso moko e. Ebanda boni yo finga les amis. Les amis site ya kitoko eza na image ya qualité image ezanga likwanza ebanda boni yo finga les amis. Les amis site ya kitoko eza na image ya qualité image ezanga likwanza kitoko boye. Les amis TV ya biso moko e. Sita malamu nde boye. Les amis TV ya biso moko e. Image ya qualité nde boye. Les amis TV ya biso moko e. Image ezanga likwanza. Les amis TV ya biso moko e. Kofinga botonga venzora. Les amis TV ya biso moko e. Babi Papi Mokoto, président élu de Matonge. Master na ngai, Master Celesino. Yo yebi na lela au fort mon ami. Maman na site monde entier. Mama sika yango oyo les amis TV. Papi Mokoto. So lingo tala théâtre. Ba artiste, musicien, politique, sport, les amis TV, ça polémique. Papi Mokoto talaka ye. Président Eli ya bana matonge, bana matonge moma so vana matonge to yebi ete so vana matonge te. So koya koya. So bono zo mwana matonge solo oyebi Papi Mokoto. Biso tout totalaka yango. De bazo oloba nini? Oloba nini? Papi Mokoto les amis TV, ngana oloba mingi te, image qualité kitoko. Na bise makambo eza wana, ye nde makambo. Oyo site kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko e. Site image nde boye. Les amis TV ya biso moko e. Image qualité son boye. Les amis TV ya biso moko e. Balobi vie na biso Luyimbulik. Bon, Luyimbulik. Totalaka mingi na bana na ndako les amis TV quoi. Et to Samuel le cas kuno pesa les amis TV. Bon, yebi kaka masolo ndenge ezalaka. Oyo site kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko e. Wa babi site ezaka moko les amis TV quoi. Babi biso tout papi luau babi tozala na to s'abonner babi ne zappe pas. Biso tout tozala na site eza moko. Ah, est-ce que ba site na bango to sepelaka nango? Tin, nini yango? Tin, tin. Babi site eza moko. Ah, site eza moko kaka. Site eza moko. Ba site na bango to sepelaka nango? Tin, nini yango? Tin, tin. Biso tobonaka site moko mes amis TV. Ah, ve na ngai yo abora po. Ya. Naloba. Loba. Sakola. Sakola. Panza. Panza. Est-ce que na kata mondo na Afrique site ni bosepelaka nango? Les amis TV. Bafinga batonga bakanga pamba. Site ni tosepelaka nango? Les amis TV. Oyo site kitoko nde boye. Les amis TV ya biso moko e. Image qualité son boye. Les amis TV ya biso moko e. Bafinga batonga biso c'est Les amis TV ya biso moko e. Mbote bonjour na balandi na biso ya les amis TV. Vraiment est-ce que nous sommes bino ba gros bisous na bino nyoso balandi na biso ya les rendez-vous, les rendez-vous wapi na les amis TV balobi bo sepeli singa vraiment na ndenge bo s'abonner sous boye belé chaque jour dans kota izo sala nga ba vraiment bien. Merci à toi mon boss papi Mokoto. Bo s'abonner, bo s'abonner vraiment massivement bo yaka ke belé ne tozala ka babi awa donc zapper te ko lekate zala wana na les amis TV parce que awa ozo ba film ya bien, ba gag ya bien, ba série télévisée, ba émission comme les rendez-vous hein talaka marisika vandesika makampene vandeli hein ngas vraiment na ba city solol. Moi aussi j'étais solol, si tu ne solol pas, moi aussi j'étais solol pas et puis je retire ma signature. Voilà, merci à toi et puis bah bon séjour na diko die chauffeur ba grand car na kati ya Paris hein tozana vraiment atem panjota mara ne représenter émission et ça ba bien talaka ba ceinture asuka ya mara et puis Romalanda mokonza ba terroriste na kati ya Bruxelles tozana na les amis TV bo s'abonner ebele ebele hein Floribert Kalombo Kansongo na kati ya France bo Bosabone vraiment ebele. Les rendez-vous eza wapi awa? Vraiment toza na Lemba, balobi wapi epai artiste ya monene asala kombo, atourna bafilm, atourna, tourna, tourna, avoyage, amata bavio, akita, akenda, mata, kota, akita, kweya. Tshuke Lomboto, un artiste comédien, il joue très bien, asala mosala kitoko, makambo nyonso ezalaka bien, et puis il solole vraiment. Pas na ye toretirer signature te parce qu'il solole. Bonjour Tshuke. Bonjour Marakuja. Boni santé? Na ngolu ya Nzambe. Vraiment, ça c'est voix. Ah ouais. Argent pire. Ah. Qualité. Aïe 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 aïe. Bolia griffe. Naleli. Oza vraiment artiste. Naleli. Complet. Naleli. Naleli. Tshuke plaira. Boni mosala? Na ngolu ya Nzambe lisusu makasi, donc toza tozokoba, mpo soki ngolu ya Nzambe te, tokotika mosala oyo. Donc na ngolu ya Nzambe nazokoba kaka. Ok, merci Tshuke Lomboto. Na ngolo ya Nzambe ozokoba kaka. Outi wapi, Tshuke, na mosala na yo? Groupe nini na liboso obandaki mpo lelo ozala Tshuke Lomboto? Oyebi, question oyo na répondaka yango mingi na baconsoeur na baconfrère na yo ebele. Et puis Maria Daniela, hein? Mama na Juju, na Esther, na Laura, na Jérémie, ye nabengaki coffre fort ya Suisse. Oh. Ah, coffre fort ya Maboko Suisse. Bank. Baza, ah, voilà les mots qui conviennent, les Maboko Bank, Maboko Bank. Donc Maria Daniela, Maboko Bank na ngai ye wana. Donc bambote ebele sika azali pa tuna question oyo. Nautaka, bon, nabandaka mosala oyo epai ya président Simize. Naumelaka te, mais sikoyo motu oyo afaçonne nga. Aumelaki te? Après combien de temps kuna pa na ye? 2 mois, 2 mois. O, 2 mois kaka? 2 mois kaka. Donc ezali kozima ekoti elongwe nango na 2 mois. Morne. Morne, voilà, morne. Donc morne, nalongwe. Moto amemanga epai ya président Modero eza oyo aza lelo deya na groupe na biso. Ye azali mpe président na ngai, Pamphile Mambweni, aza deya na biso lelo, aza deya na biso na kati ya kande misala ya Seigneur Modero Totokani. Donc banda nazali mpe Modero Totokani ti lelo naza, malgré bakokende moko boye, nazalaki epai ya comment dirais-je, epai ya nalekaki mwa mbolokoso mo epai mama Epela. Mama Epela, mama Epela, tovandi na mama Epela mwa minute moke, esimbi nango mpe te. Monseigneur Modero abengi nga wana, baza en collaboration na président Duche. Nakei mpe na Fait de l'amour, totravaille na président na nga Duche Kapanga. Totravaille mpenza ox blanc oyo napesi mbote. Donc totravaille et puis tozongeli Académie de Star. Lelo naza kaka na makolo ya tata. Ok, oza lelo na makolo ya tata, président Duche. Bagros bisous, bango disque ozwami ya tosolaka nde tosolaka. Président Duche, nayebi ke tisolol vraiment. Lelo osali combien de temps pa ya Modero Tokani? Ouais, nasali ba 15 ans. 15 ans? Yeah. Mwana vraiment ko. Mwana ko. Na sixième des humanités ko. Mwana, mwana koli. Mwana koli. Bon, so aza mwa mobali okomaki kuta komolinga mpe basi. Ah, boni. So aza mwana mwasi mpe akomolanda ye ujana. Ok. Merci Tchouki. Tchouki, 15 ans pa ya Modero. Ntango okomaki, bayambaki yo bien? Tellement bien. Banani oyo okutaki bayambaki yo, bazalaki wana na série Badudu wana? Supu, nayebi ke nasala test, texte, donc test, test plutôt. Test, eh? Nasala test na ngai na Dudu Supu, mon vieux Dudu Diawakana, Dudu Supu. Nasala test na ye wana, tosala, tozo répété na ndako ya l'honorable oyo ya biso ya Lembo, nani, Dunia Kilanga. Dunia ya Kilanga, tozo répété na kati ya lopango na ye. Donc basérie wana tobeta œuvre d'art biso na likolo, apumbwe apumbwe, bana ebele bazalaka te. Oh, vraiment bana ebele bazalaka te. Oh, Tchuke Lomboto, film ya liboso okoma na groupe ya Modero Tokani, titre oyebi? Ouais, nayebi titre ya film ya liboso na tourna, nakoma na Académie des Stars ya Monseigneur Modero Totokani. Nakoma Elengi ya moto eza embouteillage. Elengi ya moto eza Elengi ya moto eza embouteillage. Nakoma yango, eleka na site ya la patronne Anata Kaza. Ekutaka ntango kaka akoma kaka Elengi. Akata yango kaka na Elengi. Ezalaki ya combien de volume? Ezalaki ya, ezalaki ebele, hein? Deux volumes, trois volumes comme ça. Ok, depuis okoma film wana, oza na batitre mosusu ya deuxième film? Ouais, deuxième film est bientôt là. Un de ces quatre matin, on tourné deuxième film na nga na site moko quelconque, na chaîne moko boye. Film yango eza titre nango eza question mark. Eza na anglais, na français eza point d'interrogation. Ouais, c'est ça. Donc bientôt là, deuxième film là. 15 ans pas Modero. Ozaka na deuxième film. Oui. Pourquoi? De trop pression mal servi. Soki nabangi nasala yango rapide rapide, na ngai abeta manzanza oyo misika manzanza eza matoi matoi makele yango bateatre manzanza bateatre moko boye, omona moto akokoma na motu na makolo eza te, moto akokoma aza na bagage te, akokoma ne kaka, ozo comprendre, akokoma kaka, tika akoma mpo motu moko alukaki akoma kaka mpo apesi mwa mbongo moko boye mpo akoma mpe monoko. Lelo ngai naza mpe metteur à scène, bayebi yo wapi? Bayebi yo te. Vraiment. Bayebi yo te. Bayebi yo wapi? Bayebi yo wapi? Si tu solole, je te solole. Okay. Si tu solole pas, je retire ma signature et puis retourne à base. Ok, merci Tukelo Mboto. Bah ouais. Nulle part ailleurs kaka na Les Amis TV. Ouais. Donc quand on senga bo s'abonner bele chaque jour on ya bo bakisama et ça nga vraiment va bien parce que bozo solola là na retirer signature te parce que bozo solola vraiment ndenge ka to yokanaki Vanette Bindanda Lando na kati ya Belgique, s'abonner bele et Dadi Manaka ya ngande ko salon de coiffure ezaka moko na gare du Midi, eh, taka équipe pona mo mesala bo s'abonner et ça nga vraiment ba bien. Tukelo Mboto. Yeah. Film na yo ozokoma après 15 ans pa Modero, deuxième film olobi te manzanza te, boyi babetama manzanza. Modero, différence nini, pardon, Tuke, président na yo papa kutu président te, papa. Papa na yo esape eloko te parce que ye mpena nde mutu asali lelo monde entier batuke découvrir qui est Tuke Lomboto. Et puis mutu nyonso abenga Tuke, Tuke Modero. Ah, tala référence, vraie référence. Ok, vraiment merci Tuke. Olobi deuxième film yango wana ezoya, différence nini eza entre vente à CD na vente à ligne? Différence ya makasi parce que comment vente ya CD ezalaki peut-être obandaki kolia, babengi yo mpena na tournage boye, osentir mpena ke osisi tournage palele. Nayebi film na nga liboso ebimisaka na vie, ndoki ya vie na nga, napesi honorable Alpha Bokole, mopao prêtre. Alpha Bokole moto abimisa yo. Ye ko naza reconnaissant makasi, bagigi Bokole, Smanto, Beriki Bokole, mais Alpha Bokole aza papa oyo abimisi nga na producteur oyo abimisi nga na nzonzingi. Donc film ya liboso eza ndoki ya vie na nga, ndoki ya vie na ngai. Ye mo Alpha Bokole abakisela maloba, abakisela makambo, tuke esala boye, esala boye. Donc yango esimba, esala mpe nga lelo nazala ndoki ya vie na ngai na ekiri biso na biso. Na série wana, soki okoti ekiri biso na biso te, eza star te nakoso te. Sikoyo mabe ya vente ya ligne eza nini? Mabe ya vente ya ligne eza eke bato ebele babimi, babenga biso, babenga ba bavente ya ligne biso te, mpo nga naza na mutakala, babenga ba bavente ya ligne parce que oyebi moto mosusu akomaka na ye te. Mabe soki ezobima nini, bato baosalaka bachaîne olie bacontacte bametteur en scène, bamécène ya bien, bao baocontacte bano baobima misusu mikolo bayebeli oyo nano te. Omona mpe boye azwi akomi film moko boye, etie mpe na chaîne na yo devis, osali perte ya mbongo na yo odépensaki, ozo comprendre. Et puis mwana yango mpe so apesi ye 1000 $, akobenga yo boye, apesi yo 3000 francs transport. Bozwa ba 3000 francs? Ezalaka ba 3000 na bato ya mite ya mabe. Bato kutu nakenda tournage ya patronne Bellevie, Bellevie na tourne pene, oyoki nazonga na mbongo ebele na poche, otie mpena carburant, mpe carburant réservoir etondi, esopani, mbongo mosusu etikali, boliango ata 2 semaines lisusu. Eh bien oui, baza mokie oyo baosala makambo na YouTube eke kotourne pa na ye, ose retrouve. Baza ebele oyo yaki motema mabe, yango baza kose retrouve te parce que le bien mal acquis ne profite jamais. Ok, sikoyo eza nini wana ezosala ke obenge moninga boye na boye mpe journée boye mpe atourne, opesa? Kimotema mabe, kimotema mabe. Soki na tourne yo mpo opesaka 3000 francs? Abongi apesaka 3000 francs, nanga apesa combien? Ata kutu Marie yango to Joseph. Oh, oyebi ozosala mabe na mabe. Mama, yo ozwi 1000 $, opesi nga 3000 francs, tala de 1000 $ à 3000 francs, otourne par exemple na 20 personnes, opesi ba 3000, yo otika na combien? Et puis otika nango mpe osombi nango mpe eloko te, oza mpe na bolia malonga te, kete ya malonga te, coupe ya malonga te, coiffure ya malonga te, te ya malonga te. Ah papa, mama, mpo anini? Sikoyo oloba nini na baproducteur oyo bazopesaka bano ya mike? Batika, batika, batika baproducteur. Papa, yo moto oza mokolo chaîne, mama, nazoba sikoyo papa na nga Mokoto, nani, Papi Mokoto. Papi Mokoto, papa, soki opesa mwana bango boye, abimika alobi lobi awa, opesa no ye te, yoluka mécène moko ya bien. Mokolo oyo akopesa yo mosala ya bien mpo chaîne na yo mpe emata. Otika biloko ebunduka papa mpo omonaki apeti wana filme moko babengaki ye, aseka mwa deux tableau, allez, ajouaki mwa bien, allez, bobengi ye. Non, non, batika kopesaka bango makambo wana, bacharge wana ebongi na bango te. Baza na bana bazobomela bibele ya mama. Oh, moto azo- Toloba vente en ligne nde yango ekobebisa. Ezo ebebisi à mort. Vente en ligne ebebisi à mort. Nayebisa toza ko se retrouver te. Ok, merci Tshukelo Mboto, baza ko se retrouver te parce que bino ba producteur, bino ba bosengaka basalela film, bozopesa na bato oyo esengeli te, bato akopesa bazali, luka moto abe akosalela film. Tshukelo Mboto nde répondre biso, Tshukelo Mboto olobi ke babebisi tututu. Tchuke, yo ozwi mwasi ya bato na poto. Eh, wana Oui. Parce que biso les amis tokitaka pamba te. Mwasi ya master na yo et puis master mpe bosololaka bien. Naza mpona yo moko oyebi moto ozwi mwasi na ye. Yango biso mpena les amis tokiti. Pourquoi bino ba artiste comédien, comédienne, bozaka so oyoki moninga azwi mwa motu moko bazosunga ye, yo mpe motu wana kaka yango yo otiela motema. Pourquoi ça? Yesu Kristo. Ah. Ba respect na nga d'abord na ba mama, ba papa bazolanda nga. Nayebi biso ba comédien tokenda sango ya mabe. Et puis tozokendaka sango ya mabe. Je vous respecte mes mamans, mes papas. Na ba yaya, na ba leki. Eloko tuka salaka te na vie ya olinga mwasi ya moto. Et surtout nayebi neti mwasi ya Dimitri Bongania. Ok, nayebi ata nayebi ye te na bandeko ndenge bayebisaka ye mwana mwasi ya Dimitri. Eki nalingi kaka na nko. Ah, faux jeune. Nayebi solola te. Comprendre? Nasalaka eloko wana te na kombo ya Yesu Kristo otalanga likolo. Merci loko wangani na. Na wangani te puis naloba ngo bien soki na wangani. Mama, nalobi boye na plateau oyo ya Papi Mokoto. Yoka na biso te. Non, mais makambo gaz eza na te. Biso nyonso toza na même nzungu. Eza kaka ke na mutu bazobimisela ndenge na ye. Ozo comprendre? Ya makambo gaz kutu te. Soki aza alobi ke nga azwi mwasi na ye. Nga na mbuku na bali te. C'est ya bala nga na na lingi mwasi na ye légitime na ye. Ozo comprendre? So aza kaka concubine na ye, je ne pense pas. So nayebi ke nga na boye. Okotuna même ba okapi fofo na ba cheke ba ndeko na nga nazala bango. Bayebi soki tuki aza makambo wana te. Et puis mwasi na nga esika aza ye mwa miyebi ke aza mwasi na nga. Obala? Hein? Yo bobala. Bientôt na obala te. Ah. Kasi pona bala mwasi yango. Madame Nombo te. Oui chérie, je t'aime, je t'aime. Tangela biso kombo na ye to. Te wana bien privé. Eh, natanga. Eloko mokonzi. Chérie, je t'amour. Je t'aime, je t'aime tellement. Je t'aime. Kombo otanga parce que bazali I love you. Aka ye moko. Eh, aka ye. Aka ye moko te. Tala mwasi. Tala mwasi. Tala mwasi. Ye nga ye. Kombo nani? Ye tuke. Aza na mboka. Ye tuke. Eh, mami, olingi mboka? Aza kaka mwasi. Ngoya o. Eh, tala mwasi kitoko. Comprendre na biso kaka kobo otanga parce que baza ebele. Benga ye mwana mobali wana oyo ngai nalingi mwasi na ye tovanda na plateau boye na yo. Te boye obunda. Nabunda te. Loko obi obunda te na obenga. Mama na ngai, Mama Olive Lembe Kabila, mama na nga. Mama ba Congolais nyonso. Voilà. Mama teyanga, obi nazwa liteya na mama abotanga. Nazwa lisusu liteya lisusu ya malamu epai ya mama Olive Lembe Kabila. Avanda na nga ateyanga. Makambo mama ateyanga yango nasalelaka. Comprendre nga? Donc nakoki jamais kosala ba désordre, ba désastre, kolinga kaka bato po ngai po ngai. Non, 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 non. Bible elobi l'humilité précède la gloire, mais l'orgueil précède la chute. Et puis balobi susu, baloba mabe pona yo, bakutu nango te. Donc je suis innocent. Ok, baloba na mabe bakutu nango te. Tshukelo Mboto, lelo oyo eloko nini ezosala bino pasi ba artiste comédien pendant ba tournage? Oyo ezonyokola bino vraiment? Ouais, pendant ba tournage vraiment eza oyo tolobaka c'est déplorable. Na kosenga na bato bakambaka biso vraiment balukela biso ata terrain moko boye, totonga ata site moko boye, oke moto alingi atourne théâtre, atourne film na ye, hein, akende asala yango à l'aise. Po kaka ba Congolais bafinga, eh, ba Nigériens baleki bango. Mais na ye na ndako na yo, na pokwa boye po olobi na kotourne na ye biso ke, ah, Maracuja, na tourne ondimi. Yaka lobi ntango na yo papa boyaki. Oh, mais ntango ondimaki force wana papa te, papa boyaki ndenge nini? Ntango na oya pe oyo nasenga ye mosusu mwana na yo, yo ozalaki na nini, ozalaki na ndako te. Ntango yo oya okuti biso totourne obenga biso kwa banyama. Bobima, bobima ba Banyama miyibi onde toya koyiba na ndako na yo. Eloko eza déplorable yango wana. Tozoluka basite ya kotourne, mais toza nango te. Donc baaider biso bakonzi. Mais nayebi ke na gouvernement na biso ya ANTPC, Papa Masumu anomaki ba Oui, nomination esalamaki. Papa Masumu azaka président na moment ya transition oyo. Papa Masumu aza président, vice président na ye eza papa Ngalufa Vingalufa. Ti tokei na baprésident mosusu, ti toye na directeur financier, le seigneur Modero Totokani, adjoint na ye tasco génération na biso Muscador. Boza sur esimba? Eza simbi déjà, mpo makambo nyonso tokoma otiango donc à la lettre. Avec Masumu na place wana. Oui, oh, c'est un papa que j'aime. Eh ben oui, kala banda biso naza mabe. Miseka mpo batie Modero mpe wana. Non, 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 non. Oyebi nini? Oyebi makambo nga nakokaki elobama ye kuna. Namonaki yango, c'est du sérieux. Donc papa mikolo bongo, faut topesa bango confiance. Papa Masumu aza moto akala. Natala kutu tia ba la vie est belle te ba. Ah, papa. So lelo papa ko mopesa mbote. Mwana nanga tuke boni. Eh, eta yo moko. Naboya. Bapo baponi bino kaka bato ya Modero aza wana yango. Non, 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 Oh, lobi lobi kuna mpe tomonaki yo na ANC, na ANC. ANCC. Oh, yo mpe opostulaki? Non, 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 non. Esukaki wapi? Napostilaki te. Nga napostilaki te. Wana eza association, association de jeunes conscients soki babilo mwa bongo te. Mais tomonaki yo mpo ozalaki wana. ANCC, Association nationale nationale des comédiens Comédiens conscients. Conscients. Ah ouais, voilà. ANCC. Eh, les comédiens conscients, moi aussi je suis conscient. Hein? Mais lelo eza lisusu te po Te, eza nango. Ozalaki wana vraiment, otiaki vraiment, omikotisaki yo vraiment na Non, kati. nga na postulaki Mais lelo te. eza tokomokumisela biso ke Ngai nayaki kovote Herman Kasongo. Okoprendre nga? Nayaki kovote Herman Kasongo, mais je ne fais plus partie ya ANCC. Toyaki kaka lokwa appui. Ouais, ngai kaka appui mpo nga ana gaz nayaki Herman Kasongo, molimo positif. Mais tala lelo. Tala lelo nini? Bazali o ezali. Baza. Baza. Non, non, baza te. Oh, na na Baza te. Baza te, bakia. Parce que dernièrement tozalaki wana kaka na Dimitri Bongani ya mon cameraman, tozalaki wana o réunion, tomonaka mutu moko. Nani yango lisusu wana? Bakombo nyonso otangela, na mona moto yango mutu nani te. moko omonaki? Kombo na ye kutu, Dacosta. si je me rappelle. Dacosta te? Non, Dacosta te, ezalaki un gars là, Dimitri, c'est qui encore le nom? Bon, c'est qui encore le nom? Tobosani ye. Garçon moko nayebi mpe ye mpenza te. Ah bon? Bon, oui, namonaki wana, azalaki réunion, mutu te. Azaka nouveau. Oui. Totyaka bon nouveau yo mpo ye réunion, bato baza te, nouveau ata ye moko. Alfaka abenga, abenga président Dacosta, abenga président Herman, abenga Baromeo, baza wana. Même Romeo, namona ata mutu te. Te, tozalaki empêché, tozalaki na tournage. Bino nyonso bozalaki empêché. Papa asala effort, deuxième réunion yaka. Ai, mawa. Ah, Mawa. Ok, Tukele Mboto, Tukele Mboto. Artiste et comédien nini omona so atelema azojoue mpo binga Tuke na okoka te na kopusa? Eza piège, baza ebele, baza ebele. Ntangi ya biso. Te. Ata trois. Baza mpenza ebele. So na bino ntanga 3 misusu batikala, eza roi polémique. Baza vraiment ebele. Nani obangaka so omoni otelemi mpenza boye, obi ngai awa na kobanda ojoue? Nabangaka Jésus. Obangaka Jésus? Motu te. Ok. Parce que na jouaka na Tukele bato. Mboto, tokomokende vers la fin ya émission na biso. Tomoni mpe toza sikoyo kala te ya élection, badéputé na présidence. Yo vote nani? Oh. Osekani. Baquestion mosusu batunaka, pardon. Mama, élection eza motema motu. Nakoyebisa so candidat no. Ah, bon, na provincial naza na candidat moko. Na provincial kaka, tala niveau wana mosu na bombi na nga, mais na provincial na kovote Armand Lingomo ya Lumusu. Armand Lingomo ya Lumusu, Armand Lingomo ya Lumusu nde na kovote. Donc mpona présidence. Donc Armand Lingomo ya Lumusu nde naza nazotourne. Bolimbisa mpena, ezalaka kaka boye. Loba, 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 bocomprendre kaka. Loba, mama. Oui, natindaki mokolo nini? Nasisa na babenga o, nasisa na babenga o. Oui, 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 moko. Ah. Ah, naza en pleine émission te. Ok, balobi nini par ailleurs, bo comprendre kaka ba ba artiste comédien bazaka boye, ba artiste bazaka makambo bilinga bilinga. Bolimbisa. Sans plus tarder vraiment. Vraiment. Tozongela ye lisusu asola pesa moi hein. Marakuja, Papa Nzerandi obi Kabila. Dimitri aza moto asongisongi azoya okenge na telefone na ngai nani obenga nani obenga ah yeah. Ah Dimitri amisike. Tokasa madame, so kombo otanga kombo biso tonga tozwa kaka te kombo fo wana na ye. bomba po babombaka kaka ye mosusu Ya appel yango so omona inaki. oyo nani o Yesu Kristo abengi ngai na Jean Ah. Baptiste. Eh, vraiment vraiment nde na banda koloba La kaka présidence. Te nabi na députation provinciale nakovote Armand Lingomo ya Lumusu moto epela vie na nga Apoli Lingomo Armand nde nakovote na députation nationale nabombi na présidence nabombi parce que amiyebi ke na vote ye na national na président de la République. Ok, amiyebi ye moko akovote. Yo mpo oyebi Ye esika mpo ayebi, na ngai ayebi na ngai te. Oh, Tozala bato na yo te. tu ba- Excuse bato tu moi, toza baala na motema ngai. na yo, nga mpe Eh, na yo motema mpo na oyebi, ngai. bato tu baala na Merci ngai, vraiment, esika babi na Vanette Binda na Landu na kati ya Belgique, Ngai, bo s'abonner. Nzambe. Et Floribert Kalombo Kasongo na kati ya France, bo s'abonner. Ebele, ebele na Les Amis TV. Ouais, balobi Patrick Etimi, grand joueur na kati ya France, Masolo Chintunga. Chez toi, vraiment, na retiré signature te parce que tu solol. Dadi Manaka, Yanga Ndeko jusque là. Kala te mwana se retiré, baloba, oyo ndeko ndenge na retiré signature pa ndeko na ye. Vraiment, salaka nde toyokanaki, tosolola bien vraiment. Balobi beni na de maman générale, hein, s'abonner belé belé. Eric Atika, autrement dit Kenjo, joyeux anniversaire à toi Eric Atika. Kayala, autrement dit Grand Ngolo Junior Kayala, ba gros bisous na bino nyonso bo mesana kolanda biso na Les Amis TV et puis bolanda émission na bino le rendez-vous vraiment. Tu ke le mbote to moke vers la fin émission na biso. Kopesa na ba fan na yo nini numéro de téléphone pe ba dédicace ba ya yo. Donc na Les Amis TV nde, hein, tala kaka o bango basengaki yango nga na salelaka kaka. Ouais, ouais. Oui, ça va ba fan na nini. Ouais, d'abord ba fan na ngai na oyebisa bino eloko moko kaka. Bolinga nga nde bolinga nga. So bomoni nga mpe na mbeba, boyebisi ngai, boconseille ngai po esala nga mpe bien. Po nayebi ke ebele balingaka te tuke a échoué, balingaka te tuke alela. Donc so bomoni nga na mbeba, boconseille nga. Mais mingimingi bosabone na Les Amis TV ya Papi Mokoto. Donc Papi Mokoto na Mokoto te, nayeka Mokoto moko banda uta Dubai etengama kutu déjà tindeyaka 3 Mokoto kaka wana eza ya janvier, février, mars, jour anniversaire na mois anniversaire na nga. Donc le 14 mars eza anniversaire na nga. So nalati soulier ya Papi Mokoto ekosala nga bien. Vraiment bosabone massivement na Les Amis TV ya Papi Mokoto. So okoti na YouTube, obeti kaka Les Amis TV, ekobima, omona logo ya biso ya Les Amis TV. Okomona bakomi na s'abonner na rouge, oklike wana na rouge wana, okomona sonnette mosusu ebimaka wana, ngonga. Ofini so na ngonga wana, toutes les notifications ya Les Amis TV ozwa yango. Ata olalaki na yo, ekoyela yo lokola code na banque. Bambote ebele na baye nyonso bolingaka nga, bato tu bolingaka mpe nga te. Bambote ebele na banda d'abord na master na nga Jonathan Ngana, l'externalité positive. Napesi Merlin Kanza na Istanbul. Merlin Kanza, yo yebi masolo nde tosololaka. Coffre fort ya Suisse, Fonde Kabeya, coffre fort ya Suisse, hein, umela na yo yaya, osololaka bien, hein. Sami Kananga, mapapa na Anita Bwima, bambote na yo esika oza. Napesi mbote na yo moto na ngai ya kati ya dedans, Maria Danela, mama na Juju, Esther, Laura na Jérémie, ye mpe susu coffre fort ya Suisse. Napesi mbote na yo Nancy Moleka Kasongo, mama na Giovanni na Johanna. Napesi mbote na yo Jenny Lema, aquarium ya mboka, mama na Pise. Napesi mbote na baye nyonso bana Angola nyonso oyo balingaka nga. Namoni Serge Bwana Solution, namoni Benita Dior, namoni bastar bazala na Lwanda, baétoile, bamama Emi Mbaikia, Bamira Esa. Namoni Bidibidi mpe aza kote kuna, namoni Mulumba Mulumba mpe aza kuna. Boza mpenza ebele, bambote na bino. Na ye na Afrique du Sud, namoni bandeko na nga, la team de Suzy Bantu mobimba. Namoni Rock Nkumu, namoni Dino Lulendo, Nais Makwala, Fabrice Kaniki, Korsi Mangaribi, namoni Achille Rey, namoni Lida Dikoko, namoni Belvikani, namoni Mimikola. Namoni euh, Sandra de Campo, namoni BBC la brésilienne, namoni Nadi Lumaya, Nadi Lumaya namoni yo, namoni Guinel Lapi mutu na nga kati, Guinel Lapi, namoni euh, Meta Mpinga la star, namoni yo, Aigle de l'éternel, bisika nyonso boza, la team de Suzy Bantu mobimba, napesi bino mbote parce que nalingaka bino mingi. Hein, Suzy Bantu déjà maîtresse donc ye aza pena talaka Suzy Bantu. Masolo ya bien. Napesi mbote na yo Seigneur Modero Totukani bana Académie des Stars mobimba. Napesi bino mbote. Napesi mbote na yo Afibola ba peke tembo. Mwasi mwa mwinda mokuse ya bien. Napesi mbote na Laetitia Mbubu, napesi mbote na Divine Nzumba. Napesi mbote na bato nyonso balinganga. Po contacter ngai, numéro na ngai eza facile. Obeti kaka code ya mboka ya Willy Musheni plus 243 900 79 08 79 plus 243 979 08 79. Donc c'est mon numéro. Tango obenga nga moto ya mbote ka nga mo mono ya mbayo. Donc ba mbota trop merci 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 bye. Ok, merci Tchouké. Toyambaki bino Tchouké ne ka ezalaka. Ba question ezalaki yanga e ba réponse ezalaki ya Tchouké Lomboto. Tchouké Lomboto bien parlé, a expliqué ndenge nini ba monaka ba passe ba plein tournage ndenge nini ba bengana na bandaku ba vente à lino eye lelo YouTube ena makambo nango ninga ko bengo tourner film peso 3000 fois talaka aza parent tout tout tout. En tout cas makambo wana fait si là bien parlé Tchouké Lomboto. Merci tokomi na suka nde mbala sima na ye lisusu na ba news kaka ndenge ezalaka na les amis TV. Merci à toi mon boss et papi Mokoto, hein, président Matongi. Joyeux anniversaire à toi Eric Atika, autrement dit Kenjo, ba joyeux anniversaire et plein de bonnes choses. Merci à toi Balobi Junior Kayala, autrement dit Grand Ngolo Zalayo vraiment Lik Luyimbu, papa na Rolik Mbongo et Rosette Mbongo, ba gros bisous. Trésor Ntiasa, Maître Junior Madeda, les ressemblés de Litonge, Babi Junior, Maître Junior de Panama, ba gros bisous na bino nyonso vraiment, Piro Malanda Mokonzi, Liliane maman na Mathéo na kati ya Wezenbeck, ma copine de tous les jours, de tous les temps, ma Ah, copine d'abord, c'est privée. d'abord, c'est battement, pardon. Na otikela yo ka, na otikela yo plateau, Eh, etikela yo. ah, ok, Na ok. otikela vraiment saka non, parce que les artistes, on peut s'habiller sur moi, bio artiste, Ah, oyo ok. aussi, ça va, moi, Ok, na otaka ok. les amis TV. Bah, Et puis je- moi, les loba pona les amis TV, na otikela Merci. plateau. Merci à toi vraiment, merci à toi Floribert Kalongo, merci à toi Diko Die, ba bon séjour na kati bakine. Moi, mokeba jour wana, ole pondu penza, hein. Pondu penza ya biso penda ba kinoa, olia yango penda à l'aise, hein, na mwa poso otumba. Ba bon séjour Diko Die, chauffeur ba grand camp na kati ya Paris. Merci vraiment la base nyonso ya Suisse, base ya États-Unis, ya Belgique, partout vous êtes. Nadi Manaka, jusque là tu ne sololes plus mon déco. Je vais retirer ma signature. Bye à la prochaine. Écoutez, merci à toi Dimitri Bongani pour la bilili. Merci vraiment pour la technique Maramnio sur Tunga. Merci à la prochaine de Tokutani Lisusu. Bye. Plateau Chikali, yo. Donc si tu sololes, je solole. Et si tu sololes pas, je retire ma signature. Ah, il faut tout la base. Hein? Bah tout le monde va il faut tout la cheval, cheval à wanga nae. Abingate. Ngulu pe a wanga nae. Ngulu te pe ngai te botu na base. Donc nga pe na zotinda tout na base na pe tata bino poso tata bino aza en vie. Tunaye soit akufa kende na tombo otunaye. Donc bambote na yo, si tu sololes pas Caroline Sangango, si tu sololes pas, je retire ma signature et je retire mon libanga. Nyota Kavira, si tu sololes pas, je retire ma signature, je retire mon libanga. Vraiment, le sola moi ça n'a pas si. Quand na yenga yenga na ki, na ki ta la sœur na nga mo boye. Sœur na nga mo boye otemi kili. Irène Masiandoki. Ah. La kati wana kuti Irène Masiandoki te. Na yo kuta. Na Simone Kakaso, mama na Joanna. Na mwana mwa moke. Ah, abeti bango ka. Petit mwana moke alandi ngai. Oh, vetala makambo elekela nga. Nini? Okomona eko na Thierry, mwana poupele. Ngabi nini? Abando betela ngai solo. Ve na uti classe. Na, na uti, na kuti tante na biso. Na kati ya cuisine, osala gâteau. Gâteau d'anniversaire quoi. Ah. Ngabi esali nini? Ote. Tant na yebisi tante na osala gâteau, asala gâteau d'anniversaire, bina nga na yede, ngabi, ah, tante, na uti classe ka, sikoyo, na simba so makambo ya gâteau. Naza tellement fatigué na koka te. Par curiosité, atuni tante. Tante, Mais na gâteau yango likolo okoma bino boyebi ba gâteau d'anniversaire batiaka nkombo ya mokolo fête mpo eza fête. Tata biso te, eza gâteau na osalela noko na yo, noko na yo neti sheke ntoto to noko na yo neti okapi fofolo, na osalela ye gâteau d'anniversaire, mais likolo na okoma bolingo, donc amour. Ah, eza nde bongo eh. Thierry ye mpe abandi kosalisa ah, tante, basali mpe gâteau, basali gâteau, gâteau mpe esili. Thierry alembi, asalonge na canapé kaka ndenge ezalaka. Bandeko na ngai, noko na yango soki sheke ntoto, soki mpe okapi fofolo, akoti, amoni Thierry alembi, Thierry abattu. Oh Thierry, qu'est-ce qui ne va pas? Ah noko, tika. Nini lisusu? Ah noko, tika. Ah, obi nde naza boye, nasali bolingo fort na tante. Ah ouais, normal, juste oh, bolingo. Ah mais oui, je te dis, nauti kutu classe, napemi te, tante ya force nga kaka tosala bolingo, nasali bolingo na tante. Nayebisa yo, oh, noko comprendre te abe ozobati yo noko na bango na français. Ntango nauti classe, kokota na okota, nakuti tantine osala makambo o te, nasunga ye tosala amour. Noko abino, noko asali crise, balamusi noko. Nini o te boyo mwana makambo aloba o? Kasi noko, nayebisi yo ke tozalaki na mama na tante, tosali amour. Bato yo mwana moke, tante abi o kasi gâteau tosali ya anniversaire, kasi tokomi likolo amour te, yango azoloba bongo te. Nayebi ke boseki bino nyonso. Ciao, check. Makambo ya boye tomonaka yango kaka na bamitingi ya baprésident, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya baministre, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya badepute. Mais botala sikoyo ekomeli nga wapi na Les Amis, deux micro à la fois, hein? Nini par ailleurs kaka awa na Les Amis TV. Bato nyonso oyo bolingaka masolo ya kitoko, bato nyonso bolingaka boyeba makambo oyo elekaka na kati ya mboka, bato nyonso oyo bolingaka boyoka bakomedi ya solo, badivertissement ya solo, bato nyonso oyo koseka esila bino, bato nyonso oyo bambuma ya koseka ekoma ekoma kolokolo, balobi nulle part ailleurs, kaka awa na Les Amis TV. Les Amis TV nde makambo, hein? Les Amis TV nde makambo. Boluka nga kuna te, boluka nga mpe mopanzi oyo te, boluka nga mpe likolo te, ni kutu na se, parce que nafandi nde na kati ya Les Amis TV. Balobi bino nyonso bosabone. Kosabone eza nango ya ofele. Soki obeti kaka Les Amis TV, ntango kobimisa yo na Les Amis, baimage ya Les Amis, obwaki kaka miso na yo mopanzi, okomona esika moko bakoma na rouge "s'abonner". Eza nango ya ofele. Ozwi kaka mosapi na yo, mosapi yo osalelaka makambo ebele wana, mosapi yo okotaka na liso mpona kolongola bipoti, mosapi oyo yo oyebaka na kosala likambo oyo oyebeli, ofini kaka na rouge wana, tui, ekobimisela yo ngonga. Soki oza moto ya katolike, okoyeba kobosana ngonga te. Soki oza moto ya missioni, okoyeba kobosana ngonga te. Ekebisa ngonga moko wana, ofini lisusu ngonga wana, c'est-à-dire ekokomela yo oke seke okomi e na Les Amis wana, kobanda koprofite na baproduit nyonso oyo Les Amis TV. Eyoki nga, abonne-toi et nous allons s'abonner et nous abonnerons. Soki osabonne, nakosengela epai ya Nzambe asabonne mpe vino yo na buku ya bokonzi ya lola. Mais soki osabonne te, Nzambe nakosengela yo ata okota na lola, 10 jours ya lifelo, oyoka moto ndenge etumbaka. Moto soki etumbi na loboko, oyoka ndenge eswaka. Soki etumba yo na kati nzoto mobimba, okoyoka soma nyonso wana mpo osabonaki te na kati ya Les Amis TV. Nulle part ailleurs, ici Les Amis TV. I love you, Les Amis TV, I love you. Papi Mokoto, good morning my friend. I choose is chaîne kitoko lilo, I choose chaîne kutorio. I love you, I love you papi, I love you Mokoto, I love you papi. Les Amis TV, bon s'abonner.